Tala émission oyo moto ya libanda auti kosala. Ozomona nde ntango naye kovanda, natali nga bino seke ndeko na ngai naokanisa, c'est comme on dirait ngai natindaka moto ya libandi oyo afinga ye. Na kanda wana, la patrona abloka ye. Ebele ya batere ya makasi baza ya babogar, baza totanga nkombo ate na émission. La patrona akufa bango te. Ebongo yo moto oyebani kutu te, oza na gazi te, oza na elamba malonga te, oza na pantalon malonga te, oza na ketch ya kitoko te, makolo solo. La patrona ke elinga seke moto ya la patrona ebebi. La patrona nani? Karabala. Kalabala sorcière. Tolongola perruque, tolongola la patrona perruque, tolongola mama na bino perruque. Nani akozala karabal soki la sorcière? Nani soka na mokili na tato ya libandi na ngato ya biso mibale? Ngai nakoma lele mpo na kozwa otenga. À tous et à toutes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à qui vous suivez partout dans le monde entier. Merci au Dieu créateur pour cette souffle de vie. Merci à Madame Caroline Ikwa, la patronne ya Ikwa Caroline Télévision. Merci aux abonnés fidèles ya Caroline Ikwa Télévision. Très chers abonnés fidèles, toye lisusu kosola na bino, internet ozo comprendre lisusu te. Eza lisusu ndenge ezalaka te. Affaire parrainage, affaire ba vérité, tozokoba kaka se kokoba. Tomoni nazanga moko te na plateau, tosola mambo ezocontinue toujours ezix internet. Naza bongo na mwana suka ya famille Libota. Bonjour bien. Bonjour Tania, bonjour, bonjour famille Libota, bonjour bato tout balingaka Bellevue Kandi la patrona. Babi vraiment autorité morale, babi Poutine de l'écriture, babi mama Cheche bakisela likolo nango mwasi azanga lisumu. Oyo ayebi na ye mabe te quoi. Babi vraiment respect na la patronne na place tout bozali na babone na biso ya Caroline Ikwa. Et pourquoi pas napesa mpe mbote na baoyo yanga Odette Lesa, Mifi Lesa, Nadi Kialuta, Irène Kialuta. Un grand merci à excellent Joël Issimo le million, Fondation Guilutangu, Patricia Branco, ainsi que Okiem Edouard. Bato tututututu wana vraiment nalingaka bino na ntina, mpo bino mpe bolingaka nga vraiment na ntina mingi. Bambote na bino yango wana. Merci beaucoup mwana suka ya famille Libota. Mama na likambo na biso eza, tomoni ndeko na biso aleki, alobi la patrona akangela ye na bureau na restaurant. La patrona ayebisa ye aza bagu na ye. Ndeko na biso moko aleki na télévision oyo, ye alobi yango wana. Osenga na migra Malus derrière la caméra abalance élément wana, comme ça tozonga juste après. C'est que ye ayebi nga. Siko soki Demer azowanga na, ce n'est que normal. Pourquoi? Po mama na ye, l'enfant tata na bango Karabala sorcière, mama na bango awanga, azoporte kombo ya via, azoporte kombo ya via, mais awanga na vie ya mama oyo afungola makolo, apesa ye vie. Alobaki aza mwana Elombe. Ese président Elombe aza mwana, aza papa na ye? Bazomemisa président Elombe bafardeau oyo ifali pas. Songa nazotuna, problème na yo na Demeure eza nini? Mais c'est ye moto aye kofinga nga, bani oloba na nga nga na niveau na ye te. Neti mwana wana, nayebi te azalaka na forme nini. Film oyo ya partout ya bamusicien basalisali partout, nayebi ye kutu te. Ozomona te, nazoloba, nalobaki nini? Nasali émission mpo bato basepela te. Émission nasali nanga mpo bato basepela te, mpo bato baza vraiment choqué na bapale Zuma. Tala nga na film moko te ya théâtre oyo nga kovandela na kiti na nga awa, nakomisa so osila te. Oui. Oza sûr? Ah, ndenge asila bomona Zuma afandi, alobela nani? Même finalement koswa nango, toyeba sens nango te. Pourquoi? Parce que Muchopi alobi bien que Sila moto aparena ye mpo chaîne ne ezala, mpo FB eza Bellevue. Nabi nabi, attends, so na parraine yo nde bana oyo obotanga napesi yo bango. So nabike mama ngai na parraine yo, yango nasani ngambo na zolo mobali, ngambo na pesi yo mbongo, ngambo nasali oke yo oyebana, ngambo nakomi so stable na vie ya moto mosusu. Oyebi teke baparrain ebele lelo babandoki. Lelo chance si nani Sila Bisalo, elle était prudente ya kozwa les Abakouk baprotege ye. Soki les Abakouk te, mais lelo mansa par terre. Oparraine moto, me na butu nango koma oluke na kindoki. Kindoki. Tala, nga nayebisa bino vérité, moto aboma théâtre ya nga Zuma te. Ya nani? Moi, je ne cesserai jamais dire la vérité, ko défendre Sila. Omoni bato nyonso balobaka winga naopesa moto. Oui, j'accepte, naopesa moto. Pourquoi? Parce on touche à Sila. Namoni kaka comédien mo boye ajoua biloko makasi makasi, seke nga na modèle. Ndenge naloba yango na SB, ntango nabandaki, Belvie aidaki ngai, Belvie aidaki ngai. Nkombo wana ya Pomba Scène, ngam na pia ye. Ndenge naloba yango na SB, ntango nabandaki, Belvie aidaki ngai, Belvie aidaki ngai. Nkombo wana ya Pomba Scène, ngam na pia ye. C'est Belvie qui m'avait aidé. Nga nakotaki na terrain oyo nayebi YouTube te, aidaki nga. Naloba yango à haute voix, aidaki nga, orientaki ngai. Voilà, merci beaucoup vraiment. Mingi ya koloba nde vraiment mingi eza te. Tato ya libandi yango, la patron nango kozanga mibali to kozanga moto akoloba ne je t'aime, akende tombe na yo. Moto oza libandi monene lokola sani, monoko monene lokola caleçon esili élastique, na patron akosala nano nini? Yo moto ya libandi oyo yango, la patron nango kotulaka nde moto ekoti ye na makila, akende osala choix na yo. Yo vraiment, la patron nakokalikile oyo. Tala moto ya basandale esili etoboka na nsima makolo akokali. Omoni yo, ata botikali bino mibale, la patron akobenga yo te. Yalobi la patron abi ye nde baguna nga ndenge ozana na lela yo, donc nga mpena nakufaka na ngai yo. La patron bakutu ebele te. Zela yango, ebele ya batere ya makasi baza ya babogar, baza totanga nkombo ate na émission. La patron akufa bango te. Ebongo yo moto oyebani kutu te, oza na gazi te, oza na elamba malonga te, oza na pantalon malonga te, oza na ketch ya kitoko te, makolo solo. La patron ake elinga seke moto ala patron ebebi mpo la patron akelomaki yo oza bagu na ye. Yo ozopesa sola mbungi, ozopesa sola mai ya kwanga. La patron ake kokalikile moto lokola yo. Ta libandi mabe. Obitala omoi babiloko mosusu, tomona yango eza normal te. Koma yo koki koya na likambo ya modèle wana na TV, opeseno yango te, obangi yango te. La patron maka ecalcule moto lokola yo yango. Belvi yango nayebi te seke posa mibali yango emataki na niveau nini, akebenga, akekangela yo na bureau yo. Kasi oki te eloko sikoyo tomeka mpe kotelema place wana. Eloko ngai ezokamwisa nga mingimingi eza nini? La patrona abloka ye mpona bongo, mais ye moko aleka dernièrement awa, aleka alobaki no na comprena te, bazwi babloka nga. Akoloba seke likambo yango abaki akoloba yango oyo. Aza mayele te. Ye asala émission wana, la patrona alobi mutu moko te, mpo na baémission nyonso la patrona abendaka mutu matoi. Oza na droit ya kocritiquer mutu te. Aleka na émission, aloba makambo ya mabe mpo na Mams. La patrona bi oh, mais bato bazolobaka bino nde bolekana te, bokenda kofinga Sila. Ngai nasalaka nini? Natindaka bino? Ngai nakotinda bino te, jamais bofinga Bekam wana. C'est ma sœur à moi, aza ndeko na nga, aza nyonso ya nga. Comme osali bongo, oye a osenga mbongo, napesi yo mbongo, obinanga kende ozoleka na émission. Ngai nakanisaki peut-être osala promotion ya bafilm, mais eza mpona promotion te, eza mpo kende ofinga Bekam. Vraiment, je pas aimé. Alinga bandolobaloba, la patron osali kutu mabe, olie kutu os'excuser. Abi tala nde tala bamessage nde ezokotela nga, tala émission oyo moto ya libanda awuti kosala. Ozomona nde ntango naye kovanda, natali nga bino seke ndeko na ngai na okanisa, c'est comme so dire ngai natindaka moto ya libandi oyo afinga ye na kanda wana. La patrona abloka ye. Donc so tolandi bien, la patron tellement alingani makambo te, ablokaki ye mpo na bongo. Ablokaki ye na sens wana. Donc yakende olobake la patronne abloke ye mpo la patronne alulaki ye. Ye sikoyo aboyaki la patronne. Abi akangelaki na kati ya restaurant. Alobi aza bagu na ye, ye aboyi koboya, aboyi yango, alobi babloka ye. Nayebi te, c'est comme si ye moko azo, nayebi te, baraison ezobimaka ebele. Ezalaki liboso mambo ya film yango babloka ye mpo bamonaki ye asalaki soki mpe nini, yango amemelaki soki mpe eloko nini, toyebi te so asalaki nini. Deuxième fois ekomi lisusu mambo ya restaurant. Ya misato ebima su te. Tala. D'abord na kati ya restaurant ngo nazo comprendre restaurant na kati ya VIP. Hein? Mpo na kati ya VIP nanu wana ndenge eza bongo nanu avant navanda kuna na kati ya VIP te, yo oke kute kaka boni moi na comptoir. Place la patron avandaka na comptoir. Donc ntango ofongola kamba mo moi na comptoir. VIP wana avandaka na ye te. Avandaka na VIP te, okute na VIP te. Siko yango bana misala kuna bazalaki te mokolo yango. Ntango mosusu bamona ye madame aza na bureau, soki aza na kati ya po ya ye moko. Oh donc barelation ya la patrona bayaka na restaurant, bato ebele ebele bayaka na restaurant, bacomédien bazalaka kuna, bajournaliste bayaka kuna. Sikoyo ngai nazo comprendre nanu te yango mokolo yango oyo bakangelaka ye na VIP, bato bazalaka te, bazalaka bango mibale, ye na patrona. Wana ye moto akoyeba, ye mo moto aye na. Papa, oza lokuta, oza lokuta moko. Omoni yango, omoni vino ezobonga te, libanda ezotelo kaka, monoko ezokoma monene loka coupe esili élastique, makolo saleté, makolo poussière, ozobonga te, miso ezobima minene. Donc oza toujours kaka na se ya bato mpo likolo ya lokuta. Ye alobi ye nde aza boye, la patron akangela ye kanda, la patron aza bagu na ye te, la patron aza bagu na ye. Bongo la patron nakoza bagu na yo. Yo ata botikali, yo ata totikali biso mibale, nga kuna ozwa te. Bosiko mozoka Bellevie, yo oza bachoix Bellevie te, yo oza bagu na ye te. Ebele ya bacomédien kitoko baza, akalikila bango te, ake ekalikila moto oyo oyebani te. Abi mwasi na ye, soki otali mwasi na ye ondima te. Bafille moko ya internet, ata moko te na mwasi na ye aza te. Yango la patron akufaka ye, akweyaka ye. Mwasi wapi? Kaka ye moko aya na bureau, aye na bainvitation ya libala oyo bato baya feti nete, atraita bato bapede. Kaka ye moko aye lisusu na makambo ke bakangelaki ye na bureau. Omona yango teke mwana mobali oyo libanzi oyo motuna ezosimba te. Ye moko kaka ye na bainvitation na ye. En tout cas mwana suka ya famille libota, tozomonaka azokonta, oyeba te. Alobi ndeko mobali alobi lisusu Belar moto abebisi théâtre, Belar abebisi bacomédien, akomi osponsoriser voire même na bachaîne ya YouTube. Mpo na nini efingelaki ye bato ntina niveau akobenga mutu Karaba la sorcière? Zela no abi nini? Na mama na bango Karaba la sorcière. Bela akoma afuta mbongo, akoma afuta bato mbongo. Mpo bacomédien basoutenaka ye, bafingelaka ye bato, apesaka, asponsorisaka na bachaîne mpo bafingele kaka bato. Est ce que motu ya mwana mobali omo ezosala koma yango mbongo ya Belve yango ezanga eloko osala to ndenge nini? Belve azalaka mbongo afuta mutu, fingelanga mutu boye to asponsorize yango. Mpona nini kocréer likambo ya lokuta boye? Papa ya mokolo, seke yo makambo oyo ozoloba, seke kuna epai na bino bapesaka yo mbongo ofingaka bato. Donc yango ozolinga olatisela yango la patrona. Yo ozala kuna, si réellement la patrona apesaka bato mbongo bafingele bato, abloka opwani. Si réellement la patronne afutaka bato mbongo vraiment bafingele bato, babloka mpo na nini? Mosusu auti olela kala mingi te, babloke ye. Yo kende obenga la patrona nani? Karabala. Kalabala sorcière. Tolongola perruque, tolongola la patrona perruque, tolongola mama na bino perruque, nani akozala Karabal soki la sorcière? Nani vrai Karaba? Soki Karaba eza mama na bino ti, la patronne azalaka toujours naturel, omonaka ete omonaka te. Tala, kopuse ngai te nakɔta na po ya mwasi no aza mokuse, moto asemi bantu wana, eh. Eh, kotouche te. Ntango ozoloba Demeure aza moche, vrai moche nde eza yo te. Namema vraiment bato, namema bango na Niangara, na sala mwasi na yo oyo aza mokuso nzeye, bato asemi bantu. Nazwi ata joli bebe, maboko mokuse boye, mwasi na yo oyo ozosumbisa bana ntongo poko tato alibandi keba. Mais wana aza mwasi abala ye. Yaya aza mwasi abala ye wapi? Abala mwasi. Yo kenda feti. O abaki aotika bainvitation, abala ye. Bainvitation atikaka wapi? Oyoka neti nde eza bokoya nini oyo kopia. 3 kaza masanga, kotia $50 na enveloppe ne wana eza libala. Oh, okosumbisa mwana bato, bana daya okomi na bana 5, ozoyoka ngo mpe mabe te. Likolo nango ozoya na tv mpo finga Bellevie. Ye na moi mutuna esalaka te. Tato ya mokolo oyo ememi mpesa kiloko yo. Ntango ozofinga bato bamoche, vrai moche nde eza yo. Yo moko ma ndenge eza boye, nani akalikilaka yo na internet? Omoni ke ndenge eza bongo, oza na niveau te, oza na capacité te. Odiembeli, ozodiembela ma succès la patron na emona na misu ke ozoluka ozwa makambo. Papa, okoleka te awa. Omoni yo okufa na tension. Nga no toyebani place nga na wuti, place bino bozalaki na salon, nayebi yo na mwasi no aza elongi mabe lokola so eloko takeba na yo. Mwana mwasi ya bato aza innocente. Azokanela yo, yo obanga te. Moto azokanela yo et puis ozoloba kaka makambo, oloba famille na ye, oyebi yango bien. Yaya, nakobanga na eloko te. Aza na eloko osala te, abetanga te. Tobunda so tokutani na ye, tobunda na ye. Obunda na mobali? Yaya, tokobunda na ye, na ye tato ya libandi, tokobunda. Soki nakoki te, la police eza. Mais oyo bazokandela oli, obanga na yo? Nabange boye, aza nani? Akosala nge eloko te, na obanga ye te. Aza kake te, amelaka moto te, eloko moko te. Soki nakoki na makofi te, tosuka na la police. Ah bon? Naoloba nango. Mwana suka, oh. Tomoni alobi na bachroniqueur, la patronne apesaka ekombo, azobengaka ye wana. Nakoka même pas, nakoka te, nakoka te. Ye akobenga, ye akobenga la patronne karba, soki kalarba, soki nani. Ebongo mama na bango? Baya kofingaka. Est ce que bachroniqueur bafingaka to bachroniqueur bazalaka toujours na katikati, bamonaka? Biso so tozomona internet nde ezokende. Tala, nga kutu ma nde naza boye ko elo na oyebisa yo, tato ya mokolo oyo ya mandefu oyo, oyo libandi oyo ya monene oyo, oza mayele te. Banda lelo, est ce que biloko azoloba vraiment, est ce que mutuna esalaka? Mutuna esalaka te. Koma journaliste nini oyo Belva kozwama mbongo apesa na journaliste efingelanga motu boye? Omona yango teke babiloko mosusu aloba yango eza eya na sens te. Aza vraiment vrai sensé ye. Babiloko mosusu azotenir na TV boye, na age na ye akoloba yango te, eza normal te. Aza mayele te, hein? Soit disant alobaka ke non, il est responsable, père de famille boye na boye. Père de famille oyo kotraite mwasi ya mutu, ofinga mwasi ya mutu aza moche, vrai moche nde eza yo. Okoma na niveau ya koya koloba ke bakangeli yango na bureau. Yango yo kitoko nini oza nango? La patron akokanga yo na bureau, yo kitoko nini na malonga? Tosola parfum nini na bien oyo otiaka? La patron akokanga yo. Eh! Yo se totikali biso mibale, nga nakomi lesbienne. Ah bon? Soka na mokili na tato ya libandi na nga, toya biso mibale, nga nakoma lele mpo na kozwa otenga. Ezosala ota mabe te. Lelo yo bato bayaka so tournage no te pwani na simba omana obie place wana. Bato bayaka tournage no te pwani oyo ozolobaka ebele moto aobebisa bato. Moto azoya tournage no banda ntongo ti 18 heures, na suka nango opesi mbota likasu. Moto akanisa eloko ya malonga efongola compte be 3000 francs. Likolo nango na tournage omelisi motu koka ya gene. Sa eloko ya kolia, ozomona yango eza normal? Obebisi basanté ya bacomédie ebele, odétruire basanté ya bana mibali ya bato ebele ya bacomédie likolo ya bagene na yo. Oh, basala na film baza ebele. Yango omoni lelo ya film bato bayaka te. Otuli ata motu moko epano moya suki osala film epano eza te. Mwana suka ya famille libota, tomoni ndeko wana alobi eloko eza très grave. Akie lisusu mosika, alobi lelo tomonaka Bellevie atutaka tolo, nga mwana papa Elombe, mais mutu aya na Bellevie eza bongo mama Via. Bellevie awanga na mama Via, abimisaka nga na mwana groupe Simba na mwana papa Elombe. Vraiment, est ce que ah, famille libota, pardon, botika nano expliquer bien. Est ce que eza mona Bellevie asimbi micro, Belva alobi ke nga nde naza boye, nayebi mama Via te, nayebi mama Via, bima na makambo mama na nga, abimisa mama Via na makambo. Yo oza mayele te, yo oza mayele te, oza mayele te. Biloko akokende oloba, hein? Papa Tony le défenseur, omoni moto oyela biso mama nana na biso ya Amelia, mama présidente. Ta. Tala mwana no biloko azoloba ya Prince Lwemba, omoni mutu zongisa kopesa repetition pa mama ya biso Amelia, zongisa vraiment avanda nao na se apprendre ba ABC, peut-être ekoki kofongola langue, peut-être ekoki kopesa maloba, peut-être ekufa so kufa kala. Oyo azalaka na groupe na ye. Groupe ekufa, groupe ekufa etongo, groupe ekufa kala likolo ya komanipuler bafille na ya groupe, okosimbasimba bafille ya groupe. Bana bato batala babi te oyo toyaki kosala théâtre to toyaki batouchaka biso, touche laisse. Bilanga. Oza mayele te. Akeloba nini ke la patronne awanganaka mama na biso vie na place nini? Tony le Défenseur, kanga mutu na yo. Nana Melia, zwa artère no vandi na mabele, zongisa koplakise baalphabet ya Prince. Soki ngai na opesa elema na yo wana oyaki na ye wana barépétition, parce que namoni oza na trouble mental yo oza criminel. Non, en tout cas barole elandaka, okosaka te, oya kokosaka biso, osalaka semblant. Ngai naza nani? Ngai naza nani? Onzoki kopesa vraie identité no, vraiment toye kocomprendre ke oza crima. Oh. Déserté yo, okima ma okima na police mpo oya, okima armée mpo oya kokosa biso na kati ya théâtre. Crima, identité na ese ebima kuluna. Merci beaucoup, merci beaucoup, mwana suka ya famille Libota. Merci na bato nyonso bazwi temps ya kolanda biso. Merci na mama Caroline Ikwa Télévision, merci na ye moko la patron na Poutine ya écriture, babi mwasi azanga lisumu. Bamerci ebele place oza, mwana suka. Quelques salutations na baoyo yo mpo tokomi ja na suka. Famille Libota, tobosanaka la patrona te. Ere nyonso totikakeli maboko ya Nzambe. Omoni tellement bango kuna baréputation ebeba, baye kumani bango, baya madi bango, bakatiere bango, bato nyonso ya mabe bango. Yango sikoyo azotalaka réputation na patronne ezobeba te. Yango oyo alingi adiembe na caleçon ya malonga oyo olataka. La patronne aloba noke azwa yo na coupe nini? Non, mwana suka. Tala, keba na yo tata oyo. Bambote na ngai, bana famille Libota nyonso place tout bazali. Vraiment na baya na ngai alingaka mingi ya Jean Paul Kapinga, ve na ngai propre Tito da Costa, babi le roi célèbre, babi joyeux anniversaire à tonton Grâce, babi vraiment Fondation Guy Lutwangu, excellent Joël Isimo le million, Nene Nzimbi la brésilienne, Doris Mwambani Kisoka, Rosie Mboui, International Kabobo, Miss Margot la patrona, Patiti Tenge, joyeux anniversaire à tonton Grâce encore, balobi Nick Bams de Brazzaville, et pourquoi pas Chico Sana. En tout cas, bambote na bino place tout bozwami, nalingaka bino na ntina mpo bino mpe bolingaka mona suka na ntina. Vraiment merci beaucoup, et puis merci aussi na yo moko Tania. Totangi komba mutu.